Nadana sengo moko fati beton. Ndamba pambola yo sala musolo kende likoso. Soi-disant, hein. Bon, naza licencié, naza docteur en droit, naza docteur en économie, naza gradué. Mais bazo yiba, bazo détourner soni. Makala o combien de présidents balekani abayebi yango te ye penda ye kolongoso na système mboka to comme bata ville lelo en tout cas nzamba batela ye asala akuto kugana mai Moté. Bon, merci pour notre moutuna. Bisso, tous les agents de Transco. Tous les gens de la société. Les établissements publics. Les a privés. Tous autres travaillent le rôle d'esclaves dans la société. Et ça fait un temps. Tous ceux qui dotés dans un nouveau bis, 400 bis par le gouvernement, il y a un beau cannabiso. Et s'attendait peut-être que voir qu'on soit une solution, tout changement, il y a une vie sociale dans le biso. Laissez-moi vous dire que la famille est panzani, parce que souffrance est l'équipe. Décision, biso tozui, biso, bagé à Transco. Tozo le bat très bien. Tozo a 8 mois, il y a un paiement. Avant d'arriver à un nouveau bis hall, nous avons 3 mois de paiement. Arrivé à un nouveau bis, bâti en mise en circulation, barrière et continuer au quota. Alors, tu lembi, tu as un bis barrière, tu as combien de bis barrière et quota. Tu lembi en haut. Yango, tu as lancé un appel très fort au niveau du gouvernement et précisément et pas le président de la République. Tu as besoin. Va régler le problème de biso, il y a 8 mois, il y a un paiement, auto côté déjà, 8 mois, il y a un salaire de biso. Et puis, tu as déclaré taux d'échange. Comment est-ce que biso, tu as fait un manato, il y a 90. Aussi longtemps, dans la minute au taux actuel, exactement, tu as 210. Alors, tu as réclamé, tu as fait biso un taux du jour, et après, le salaire de biso, tu as perdu déjà plus de 60%. Donc nous sommes incapables de faire même un loyer. Il y a des familles qui sont vivre dans 4 dépôts, dans bis, il y a Transco. Comment est-ce que tu as abandonné aussi longtemps établissement public? Raison pour laquelle tu as Mukonzamboka, tu as le gouvernement. Va résoudre le problème de biso. Oui, moi, il y a un paiement à foutre à biso. Et puis, tous déclaré départ. Il y a un comité de gestion mobimba parce que mes gestions sont ma casse dans la société. Les milices sont DC, Bongi Blackson, engagé les milices. Comment maltraiter comment la société on dirait comme il y a Bango. Comment est-ce qu'un gouvernement a doté l'établissement public après ce Bango bis et puis à Sundoli. Sans pour autant que suivez ça. Papa, bazo soit raison, na yoka ki DG Oyo, Bongi Blackson, azo soit raison, il y a les 21 mesures, il y a 3e vague et qu'on s'ala. Bâtiment les 21. Oh, les 21 on a. Biso, moi, na biso et Soudaka, les 15. L'autre, il y a moi et Soudaka les 15. Mais ça dit tout le monde a clair que bon, bon, de ce ça, et de ce qui est et ceux qui sont en journée, nous avons 3 shifts. Premier shift, de Salaka, de Tongo, plutôt de 4h à 11h, soit 12h. Mbongo, ce que ça me quitte, pas moins de 250 000. Na bis moko, on a premier shift, il y a Tongo, vacation matin. Vacation soir, ne parlons même pas. Donc, comme on a 800 billets équivalents à 400 000 francs. Et puis, bon, on a mis au soir et wapi. Il y a zone là, muke, pas ces dans la société. Bon, on a mis au kende wapi. Tous en 440 bis, 300 bis dans la circulation, 140 bis, et Zali, et Vandi, 140 on a réserve. Mais 300 ils sont ça là.
800 000 francs na journée et c'est l'autre côté na bis moko. Et c'est l'autre côté. Mais pourquoi tout ça maltraité? Pour le gouvernement a surveiller tes bambons na yezo kota. Papa, bibembeleki na mboka na transport na biso. Batu bazo kufa na ba AVC. Ndenge to zabo ndenge zo mona biso. C'est-à-dire makanisi na biso e komi na suka. Alors compte tenu y a un paiement, y a une négligence personnelle nous sur transport tous négligé. Tous négligé. C'est-à-dire milice bongi akeya, bazui place. C'est comme si c'est une société, il y a famille, il y a bongi. Maintenant, il y a des gens qui ont bande konaye. Vraiment. Il y a des gens qui ont d'abord, tribalisme, nous consommons en soboya. Pour nous, nous avons transport et nous avons réuni. Yango to lobby. Biso ba chane sur transport. To suis décision. To ça a besoin. Mokonza Mboka, premier ministre, na ministre de tutelle, ba yana esika oyo. Ba yoka ba tutelle oba, to ça na syndicat te. Oya ko loba kanote syndicat ba kende ko mona premier ministre. To tindi ba ngote poto na syndicat te. Ba ya ba ko kuta biso. Ba yoka memo to ko tsai memo. Ba ya ba yoka biso et puis ba zo solution pour le problème na biso. Sinon nous serons ici si mukolo ba kofuta biso 8 mois na biso et puis départ il y a banani il y a comité de gestion mobimba. Papa lelo ça dit 300 et ça dit 300 to kenda congé to za be slave 3e année yango to zo ke congé to za be slave to za ba travailleur il faut ba famille na biso ba réduire ba salaire na biso lelo to promis déjà 24 mois yango 24 mois. Peki la congé to so ngote. Prime to so ngol susté. Bité de paye ba bombe la biso. Ba lingaliso to so bité de paye. Pour nani. Alors, Mokonza Mboka a sa solution. Solution au biso to za ngo pona gouvernement na Mokonza Mboka so pona biso. Ba futa biso 8 mois ba rere na biso et puis tous on a besoin de suspendre le comité de gestion mobimba il y a Transco bakende tous ça c'est pour ça la bangote Mokonza Mboka après ça biso mutu oyo et puis la comprendre le moko bayindo oyo nyoso bazotia bazo trahir Mokonza Mboka bayindo nyoso bazotia bazo trahir Mokonza Mboka yango to sengi Mokonza Mboka lukela biso un blanc a voté la biso na société atambisa na nos société oyo. Vous allez voir, même une année, transport comme ça dit baja transport comme mais c'est ricain ouais ça qui on a. Pourquoi on se soit mais c'est ricain pour la unité. Pas la sabiso. Papa, n'a pas ce exemple. Benda loko. Tika. Benda loko. Talato oyo, bazo futa la biso tika na mpaka. Talato oyo. Talato oyo ba futa la biso. Et puis mbongo ni na malunga oyo. Okomona que notre perdre déjà 60% ya ba salaire na biso. Mbongo ya INSS. Botu na biso bongi Blackson. Mbongo ya INSS. Un po bazo kata biso mbongo ne kenaka wapi. Bato INSS wana nyoso. Lelo to solo baboyi. Depuis tu m'engages biso ti lelo. Mbongo INSS ekenaka wapi. Toza enregistré mais to yeba ni te na kata INSS. Mais bazo kata biso mbongo. Un po na biso ezo kende wapi. Non, on en a marre. To lembi. Nde to zabo na mabota na biso to za awa. To lembi. Naza conducteur makiela pour le 1914. Na banga raté. To za ona le peuple d'abord, il a slogan ya Mokonza Mboka. Bakende, papa, bakende to lembi. Na kati na ngai nazolela, bakende. Na lobi bakende. Bonjour. Ok, Naza, chauffeur, il y a Transco, conducteur. Ce qu'on m'a dit, c'est que bato à Libanda, bato ya 4 ans bazo sala awa, il y a 7 ans. Au bango bazo kosa Libanda, que bato bazo revendiquer, bango basala kate basi bakenda. Eza lokuta pour carte na ngai yango oyo.
carte na ngai ya Transco yango oyo omoni carte yango wana o bazoloba ke bao bazosala bazodeklare wana bango basalaka kuna te carte yango wana na nsima mpo bakoloba alakisika liboso yango wana omoni bakarte. Alors, ceux qui tozali awa papa, tozo réclamer ba droit légitime na biso. Lelo tokokisi déjà 8 mois il y a un paiement. Ezo ça la passe. Pendant que toza ba père ya famille. Toza na basi, toza na bana batangaka. Lelo moi ça zonge pa na bango bana bake pa peut-être tata mwasi ngai nazolala on a dépôt on alala kao carton moko ezali wana on alalaka. Alors soki tozo loba wa lelo za pona mbongo de tozo lancer appel. Il y a son excellence chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo que yé a doté biso 440 bis na bolingo ya peuple d'abord. Tango tindili biso ba biso yo biso to boite tozui yango to bandi ko tambwisa yango na bolingo nyonso. Mais kasi ba chef o bazali na kati ya société bazali ko décevoir chef de l'État. Bazo ko décevoir chef de l'État balingi ko sala vision ya chef de l'État te. Bazana ba vision ya ba bisika bango ba wuta eza déjà sika te tozalaka na ye nanse DG oya kenda ya zalaka ajo na ye nde ye pe amati bango nyonso bana fils ya ndako ya Matata Mponi ba wuta na cabinet ya Matata Mponi bato ape perdre donc ndenga na oya kenda na ye pe atikali tala idéologie na bango eza ya ndenga nini Matata na bango. Donc, baza contre vision ya chef de l'État. Bako travailler bien te. Bako pesa mbuma ya malamu te. Yangwana biso pendant 5 mois ya pam. Biso ya sik. Ozoko kofuta ba travailler te. Bon soko sale yinane. Eko sala nini? C'est que biso ekufi bato ba balali. Donc chef de l'État a tele manalika mo. Bako sa yo te. Oui, bah prime exacte. Prime attend moko exacte, ça fait 3 ans maintenant. Bah congé annuel. Tokenda na congé le société. Même attend aucun congé, yokana no aventure bango basala. Bako peso lettre à congé le lot. Mbongo exacte. Ba komi ke ozana mbongo na yo. Tindengo okenda congé ozongi okozwa yelo côté. Donc, bah, congé, congété. Donc, congété. Ça fait 3 ans yango. Mais tous sales. Nous sommes au four et moulin. Nous sommes capables de remonter la société en condition. Et ça que, bah, fouta bisona no, bongo na biso. Biso tous un problème, tu sais. Les lois, ils sont capables que non, les engins de transport, bongo na bino yango ya 8 mois. Tena to wana te, mokonzi mboka tala petot. Les lots de dollars sont à 200. Puis on a 97,5. Est-ce que c'est normal? Ndako est à combien? Ndako est à Nato ya Libanda? Ndako tozo futa en dollars? Na même na franc mais Nato ya Libanda. Mais tala na nozo futa nga imbongo na 97,5. Mais nazo na ndako ya 2 chambres à salon par exemple. 2 chambres à salon ça fait $120. Au Betty en dollars en France ça fait combien? Nambongo bazo futa nga. Je n'ai rien. Donc, esclave kaka, ozo sale la kaka société. Alors, na moto azo piller société aboye, azo kanisata teke, peuple d'abord elingi koloba nini, vision ya chef de l'État elingi nini, donc azo sale na ndenga na ye. Hein? Tala na nous conditions tozo vivre. Babisi yango etelema ba kosa te. Nous sommes les agents de Transco. Nous revendiquons notre droit. Chef de l'État atale le campo à s'impliquer parce que tokendeke pas ministre yemoko ayaki topesi ba memo alobi 48 heures 48 heures expiré hier mercredi na 18 heures esili solution ezakate donc nde wana siko tolobi chef de l'État yemoko asala nini à prendre en charge ayeba
peuple d'abord. Ministre ya transport. Nde ayebisi biso topesa temps dans 48 heures. 48 heures expiré. Solution ezate. Tozana eloko moko te tozoyebisa chef de l'État ye moko a s'impliquer. Mbongo na biso comité oyo ezali ya gestion oyo. Banda likolo et pas DG. Allez bango tout. Yokana no DG wana former milice na kati ya société. Syndicat zalaka te. Awa asomba syndicat wana ezaka na poche na ye. Batura ye batambolaka na ye pona défense na bango. Syndicat wana ba travaillaka en collaboration na milice. Ba milice oyo bazalaka surtout lingi to revendiquer ba intercaler biso. Ba bengi bango ba pesi 100 000 francs. 50 000 francs. Yokana nous couvre-feu ezali. Pour moi que déjà wana azoto ce chef de l'État laisse. Déjà wana azoto ce chef de l'État couvre-feu zo banda 22h jusqu'à 4h. Yo zo bimisa ba bis 1h du matin, 2h et que kola les bandes. Ozoto ce chef de l'État. Ozo mona babilo kwana. Abimisa ba bis na moyibi atindi li banda pour ba intercaler biso. Balali li banda ba yibi ba carburant, ba sali ba accident. Et puis, sanctionner à Bangote. Tous les bis na kati de l'accident. Oh, le chef de milice, oh, Babenge Lusamba, Lus, chef de mouvement, a lancé Biswane Kei na Tongo et c'est l'accident. Et ça a déclassé Zanakatouan. Kagayamo, le chef de la milice, a tindi Basoda, Babandi Kokanga Biso. Bakangi Biso, Bakena Biso na Ipekin, Bache Biso na Kankokolo, Bache Biso na commune Kimbasek, Tina Kanset. Yokana no babilo kwana. Tango tozo réclamer. On nous a arrêté. Ba beti biso ba jurwana ba kangi biso ti bazo kangati lelo bazo landa biso. Biso to signer. Même ata bango ba mon to golemba te. Toza na besoin ka chef de l'État yemo à s'impliquer. À s'impliquer aba ba futa biso mbongo. So ba futa biso mbongo. Ba longoli comité. Bana bazo tanga te. D'ici là. Toza li banda na yebiso ke soto ke na kati na collection ba carton. Tozo la lawa abandonné. Et puis déjà wana atala kata mutute. Nano sangsa tabatu boye alobate. Ya lobaka na yete. Donc kaka musala na ya liboso. Musala na ya liboso ezali corruption na mensonge. Ndatambola na wana na babiro. Akeya corrompre kuna akeya kosi bakonzi. Mais vérité yangoyi. Vérité yangoyo ezali awo na base. Yakana ndengo ya na base, c'est ça la vérité. Que les chefs d'État s'impliquent pour na solga ya peuple d'abord. Babiso ya sombela pour na peuple. Nous sommes le peuple. Otozo landa idéologie de nini vision ya chef de l'État. Nde wana tozali awo. APC bisombon balukile biso gestionnaire mususu. Aya abanda musala awo yete mbongo na biso pe mutu mususu ayawo to banda musala comme il faut. Nous sommes là pour soutenir le chef de l'État. Monsieur Kabongo, naza conducteur. En tout cas, gara lobi boy. 8 mois yangoyo. Tozo sombongo te. Libota na ngai ko vivre ndenge ni. Na lesa kabana, na tangi sakabana. Bana nanga bazana ba université. Baraté première session, deuxième session baraté. Ba redoublé année. Na kofuta minervola na mbongo nini. Avec quel salaire? Bana nangai. Bazana ipen, susu na ISES, bazotanga. Mais bazo benga na bango. Baraté ba session. Aussi longtemps que papa na bango aza conducteur na transport. Mais yo kamati 8 mois ozo pesa ngai te. Babenga ninga na ndako. Toza éparpillé, bana epai ngai na zola lawa. Na bis, ikolo carton. Na bis oyo ekomi bambeto na biso. Ça c'est quelle gestion? A bosanike azo gérer ba responsable. Azo gérer ba personnel responsable na bandako na bango. Sikoyo. Hein? Transcom? Depuis le commencement. Ça fait 8 ans. Hein? Mais 8 mois, azo pesa ngai te. Ngai kutu naza champion ba prime. Ngai kutu naza champion ba prime. Sikoyo na ko vivre ndenge ni na libota. So na zui 500 na nzela pa client, oyo kangi ngai oleksinga ndengo kolongola nga musala. Hein?
atindi ba cousin na ye banani na ye bakangaka biso na nzela tosimba ata 500 te. Vous voyez ça? Tokufa na biso kaka ebembe mosusu eza na morka awa na bakondi yango te ya chauffeur na biso ya parc ebele bakufi na susi ya nzala basali crise bakufi ebele bakufi papa. Hein? Papa nazoyebisa yo en tout cas eza mawa trop nasengi na chef de l'état a s'impliquer na likambo gestion oyo en tout cas a changé yango abengisa biso bamindele wana o babandaki transport mundele oyo abandaki transport azali mundele nde ayebi kozwa mutu na valeur mundele nde ayebi kozwa mutu na valeur ndeko na biso congolais ayebi kozwa mutu na valeur te un congolais aza ndoki baza bano bauti na kan wana ndenge moninga auti koloba na kan ya matata mponyo mentalité ya batu wana ya PPRD ekochange te soki balongoli bango te alukela biso bamindele azongisela biso bamindele oyo babandaki transco nde ngai nakokontinue na transco so mundele azongi te en tout cas nakokontinue te nakotika mosala papa nalingi na dévoile nalo omoni biso oyo bokanisa teke biso comme tekotisaka mbongo toyana babisi interurbain ezalaki chauffeur meilleur conducteur interurbain yango oyo moni biso eza cargo biso soki voyager moins de $30,000 biso soki voyager bisi moko yango wana ya suka wana yango wana soki voyager eza na 1,260,000 na tour moko ale toza na 10 bis ya voyage et on voyage 6 eza ya Kikwit 4 eza ya Boma mbongo wana ekendaka wapi jour tolalaka te oke lelo le bozali awo ntango tozonga mosusu sekei to 2 bis ezolanda 2 bis ezokita abonnement scolaire mwana moko mwana moko toza na 47 bis ya scolaire yango wana tala ngwe na mona 59,000 na mwana moko multiplié par 120 élèves na bis moko eza na combien mwana moko afuta 59,000 mais na kati ya bis mwana bazaka 120 mais 100 combien so peut sili ezaka 50 bis bon babis ya location ko louer bis oyo eza na $520 soka louer yango bana tongo tipo quoi mbongo na kendaka wapi chapin de vainqueur azaka babis oyo azaka 40 bis mbongo kendaka wapi anini baroute azaka bis ke ovanda kuna 3 heures du temps likola 500 francs or que bis kolongwa bandawa aller retour et kokotsa 1 million na bis moko mbongo kendaka wapi et puis azolela bamatsa bis na 1000 francs alingi bamatsa bis na 1000 francs n'intérêt nini asoma matsuba 50 bis scolaire na mwana moko 59,000 soki babisi moko ezomema 100 élèves multiplié par 40 par 50 bis ana combien bis ya interurbain ezali 10 bis 6 ya Kikwiti 4 ya Boma toala 4 cargo ekenda 6 cargo bacargo wana bambongo ekendaka wapi azolela carburant leta mutu asombaka ozoloba bamatisa bis na 1000 francs les tensions nini soki bozwi vrai gestionnaire na kati ya transco biso tozali capable ya kobimisa mbongo soki babiso oyo biso na sacrifiaka nzoto na ngai mpo nazwa nalia mais ntango yopesa ngai te na kosala ndenge nini nakolemba nasali tour mo nazwi bisi nazongisi soki moto azozwa salaire na ye akosala mosala malamu mpe omoni mbongo mpe président sepeli bapesaka biso 15 000 francs 15 000 francs 15 000 francs kolongwa Kikwiti awa yo moko na volant 525 km 15 000 francs mabomi donc ngana kufa na volant ya renie yango wana nasengi na président république ata la société oyo oya kotia awa apesi biso oyo ezali société ya mbongo société oyo
soki bisi ebimisaki mbongo ekoti ndenge tosali grève boye torate bamillion ebele yango tosali esaki na chef de l'état azwa décision ye mo ali garant de la nation ye moto akopesa mot d'ordre oui ou non. Merci. Mais tosengi salaire na biso bafuta biso tobanda mosala. Monsieur le journaliste, ngana ngina bakisaka muke na ba place baninga bazoloba. Problème mususu tozana ngwa ezaka mingi ya ba impayement na biso. Nde tozosenga. Tozana eloko mususu te. Awa epai ya Transco eloko tozani na avantage. Et puis eloko sala biso passe même na ba société mususu ezalaka. Vous avez attendu moi, au légis moi heure supplémentaire, babachelo na moi salaire na. Biso chez Transco, ndenge oyaki, ndenge okozonga. Ata 100 francs na yo moko ozana ngote. Soko yaki ata na moi 100 francs na yo kosoma ta au pire pamba. Yeba ke oko souffrir pe kozo. C'est pourquoi au moni to vandi to lobi non, trop c'est trop. Ba nyoko le biso pe mingi. Baba na ko futa biso kala bien. Imaginez net nga o mona nga awa. Naza chauffeur oyo na babiso ya Transco soko monaka mutuka moko etombolaka biso ya Transco so ekufi nga nde chauffeur nango papa ozala butu 2 heures 1 heure tongo la muki boye ozongi ndako ata 50 francs eza te. Est-ce que ça normal? Un chauffeur a remorque lokola ngai nazo ata 100 francs eza te. Bon totala tuma ba prime bafutaka biso yango lisusu te. Même ba congé ya pamba o babana ko futa biso kala bafuta yango lisusu te. Et puis lelo biso ba travailler à Transco tozo futama koleka ba bisika nyonso ba société nyonso to ya dollar lelo ekomi na 20 mais biso ba uti olection bulletin de paie ya na 97.5 nani yango akoki kofuta bandako ya batu kuna tozo futela ngo na ba taux du jour eza normal te. Nous sommes quand même des responsables gouvernement yo muto somi ba bisi oyo tinel biso to servir bana mboka. Donc servir à un moyen nini. Nanzala na libumu. Les enfants doivent aller à l'école. Avec quel moyen? Hein? Bana ba kokene classe na ndenge nini. O koma na ndako kuna batu bana ba komo lelelo nzala. O uti musala mbana bazo lela nzala. Tozo senga na ba autorité ya mboka baya kotala na situation oyo ezoleka na Transco. Transco oyo eza ya biso nyonso. Tozo sécuriser ba bis to la ka libanda tous les jours on est ici. To sala ka mabete mais to sengi baya balakaki ministre ayaki ministre ya transport Cheribe Okende ayaki akaki biso keno da 48 heures il va résoudre la situation. Mais na minute oyo tozo senga aya kosilisa na situation na biso comme ça ata ba pesi biso mongo lelo ekoti na ba téléphone na biso kaka na minute oyo pe to bandi musala biso toza makambo ona so bakolongola etali biso te biso mbongo nde toza nango besoin biso nde tovandi boye tolalia tolalaka awa tokolala awa toza na besoin ya mbongo yango wana ninga loba soki moninga mosusu akobakisa abakisa. Vraiment biso ba agent à Transco tozali ko déclarer kaka biloko mibale mais gestion ya Transco. De premièrement, comité à Transco Mobimba, Kobanda, Tozoro Lobaboye, Biso Bajan à Transco, Tozana a 2 problèmes, Tozana en oposa. Et la solution. Il y a Liboso et Zali, mais gestion. Il y a Transco. Donc, comité Mobimba ya Transco eza mabe nazo pesa na no lokola ndakisa nga naza conducteur à première promotion engagé depuis 2013 mais lokola naza pembeni ya chef mokote akoki kozwa promotion mokote oyo ya kati ya Transco apesa ngai akopesa nani promotion akopesa ka muto oyo azoyembela enzembo muto oyo aza koya kopesa ba message muto oyo azotinda ye asala makambo oyo ya lingi. Or biso tolingi eloko wana te tolingi tozonga lokola na tangu ya nano yo Mundele adirijaki Mundele azalaki travailler po ozwa lifuti na yo ezate yemba po na kozwa eloko yango nde tolingi. Première partie est dans la gestion. Comité Mobimba et Kende Libanda, ministre et transport, président de la République, trouvez le biso solution et cause à la bonne et c'est Pelissa Bisson. Yami Balé et Zali, depuis que
DG na biso bongi akota na administration, toujours des promesses non réalisées. Donc c'est-à-dire pour na ye toyebite ezalaka nini toza banzete to toza batu. Toyaka musala 3h 4h du matin. Au travail comme il faut. Au koti simbongo na yo. Po ozwa lifuti problème. Mbongo emona na kate. Toyebite mbongo wana ekendaka wapi. Nde yango toza na solution. Aya d'abord ba arriéré na biso. Tokendaka congé te. Depuis 2013 na ke congé 2 fois. Papa, depuis na banda kozwa, bande robotika na loba. Depuis 2013, valeur na banda ki kozwa salaire comme $400. Lelo na zozwango na valeur il y a $170. Raisonnez-vous, un parent a zozwa $170. Azo futela ndaku ya $100. Lokola nga nazo pesa. Nazo futela ndaku ya $100 avec $70. Nde na ko nourrir famille na ngai, nde na ko tangisa famille na ngai, mais gouvernement oza wapi? Olobaki ozali gouvernement ya ba guerrier. Oza wapi gouvernement? Président de la République Fati oza wapi? Oui, ministre Ayaki, Tolobela qui est au Sengela Tolobelaye, à promettre biso 48 heures, c'est déjà passé. Toza appelle si biso ka solution morote. Yangwana tozo senga solution na ministre, na premier ministre, na président de la République à résoudre solution ya Transco immédiate pour tozonga musala na biso na ndenge sengeli. Ok, merci. Mon frère, problème nangai ezali ake. Problème nangai ezaboy. Ngana za agent Transco. Eloko alibo so ba agent bazo la libanda wa. Ezelo ku mususu te. Ezaka 8 mois ya arrière na bango. Na ba prime na bango. Il faut ba mbongo congé. Gouvernement ta likambana tindi la biso bambongo na biso wana. Soki atindi mbongo netelelo. Bato bakozala courage lobi makambo musele ko banda. Basi bayibi deja ke mutu na bango wana soki nani soki bongo wana. Aza deja mutu mabe tulingi ete. Soki bakotika ye bakotika bayeba ke soki batiki ye bayeba ke aza mauvais gestionnaire pona ba travailler. Puis akosunga fati ata na eloko moko te. Fati alobai ke le peuple d'abord. Pourquoi le peuple a souffert tout ça les 4 jours? Si c'était le temps de Kabila, mais décision ces amis déjà kala. Pour nini hier azo décision le Cambo était. Tout ça ça matricule basa de 5 ans. 5 ans ça matricule. Azana matricule té. Azo sala kak. Ba mususu bazo sala musala ba désactiver ba ngo bazo Cambo ngote na Transco zo mona wo. Aka pa muto bozo benga bino ke DG na bino wana. Alors, ceux qui président Tali Kambo était, ceux qui président Fachi, Tali Kambo était, bis et Kotika au temple, tant que bis et au temple, te peuple à zone comme Bazo finga de Fachi, Bazo Baka Fachi est incompétent, Azo Gokate, Batuna Bazo Baka, Mbongo na aide, Azaki Azo Nani président Mbongo na Mwasina, Yangwana, président Azo Goka Kozwa décision, Yakwe Kolongola été, des problèmes dans Dengue Zawana. Nazo Bissoye que. Président Zofingama, l'icole ya mutuana. Azaki zo milkomisa na za maboko pembe donc ndaza muibi. Biso to lingiete. De malobe nanga yango. Ai kombo nanga Sarkozy, agent Transco conducteur. Biso tozo kufela ko mokote, tozo kufela lokote. Mbongo na biso 8 mois na ba arriéré. Il y a 50 000 plus 15 000. Et le kina eza soki 24 mois ya ba prime. 8 mois na biso soki kitina maboko na ba prime na uti okota hôpital na zwi mbongo na nga moko famille ko minde ebanda ko sunga po yo o se faire traiter oyo bazana ngote akokufa ozomona mutu akufi mbongo na biso ebima soki mutu na bango bakolongola wana biso toyebite biso mbongo soki yeka lelo lobi to bandi bulo a part wana mutu afingi mutu te o bwana boye to bebisi mutu kate bakosela o bapanzi ba vitre bwana boye to komi ba mandia na famille mususu kuto ndimaka te yo zo kumbelo kwa sika bwana boye yo zo lela boye ndenge nini
basi bakabwani na bana papa bakabwani na basi bamisu baola na babis fait mission. ekendaka voyage cargo yango mosusu yango oyo nde oyo ya minene oyo ezali 6 balobi esalaka 25 000 oyo ya mike oyo ezali 5 oyo ya minene oyo ezali 7. Mbote papa papa elonga na oyebisa mokonzi ya mboka eza boye baganga mokolo azwaka nayebaka ezalaka jour ya prestation ya serment motu nyonso agangaka le peuple d'abord. Pour moi je me pose une question, le peuple d'abord ezalaki slogan to ezalaki juste un sentiment ya ye koloba le peuple d'abord? Ce peuple qui est en train de souffrir, yazomona ngo to azomona ngo te. Lundi, mardi, mercredi, lelo jeudi, établissement, il y a l'État, il y a transport, qui grève pendant 4 jours. Est-ce que le président de la République a zomona to azomona te? Azoyoka to azoyoka te? Ou bien il se fait sourd aux pleurs de la population? Dans Transco, il y a des agents, il y a des pères de famille. Bazawana balongwa bandako. Au koti na kati ya dépôt okuta ba mbetu, ba chauffeur balalaka. Biso to abasi, to na mibali na ndako. Basala na Transcote, na olelampia ka mobali opianga. Bongo bango. Nani olie saba. On peut crier aujourd'hui Fati Fati Fati, to liati. Transco elle là. Ba bus asika, mbongo ezati, mbongo kewapi. Ba ebisaki biso. Le gouvernement n'a pas subventionné. Après si biso ba bus, après si biso mbongo te. Après si biso exemple ya Kabila, Kabila après ça qui ba bus, après si na salaire ya 6 mois. Parce qu'il y a pas cité. Donc faut te zongi na kona ye. Est-ce qu'à zomona yango? Na kati ya transport, il y a plus ou moins 2500 agents. Na 2500 agents, il y a 2500 voix pour 2023. Dans ces 2500 personnes, nous avons nos familles derrière nous. Ce sont de voix. Est-ce qu'à ce moment on a des électeurs naïté? Aza sourd ou bien zani? Bon, voilà. Ça. Super. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, l'unique shop congolais de Londres, la Grande-Bretagne, il est Londres, et ça la fierté à la communauté Nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes, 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 yes. C'est créé Elton Store et Zali Kakamoko, le sérieux, à quel na service qui toko na ba client na ye. Avec ma produit naïe, où il y a première classe, il y a qualité supérieure. Oh, il y a ma bombe à Eden Store. Oh yes, mon climat bimbe yeba. Ma maman à Londres va confirmer. Eden Store, c'est le berceau des produits cosmétiques. Il y a solo produits originaux. Et yes, les alipes berceau de produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret ya solo, où ya poso ya maman mwasi kitoko. Poso ya mwasi penza basali kolula, poso ya mwasi mobala kotala ya lembate. Poso soko tamboli masanga sima. Eh oui,
yango nde baproduit ezotekama na kati ya Eden Store na baproduit alimentaire oyo ya Eden Store yango nde secret ya cuisine ya mama congolaise. Ah oui, nyonso kosepelisa mobali na yo ezali pondu, matembele, ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso penza oyo kobonga mpona cuisine na yo ezali. Oh yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela. Olingi mobali na yo atalaka yo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes, olingi mobali na asisa biloko nyonso otielaka ye na mesa. Secret ezali kaka moko, Eden Store.